gutangi mukana na tata nzambi baoyo bayaki sima totanga kina njembo ya Dawili. Psaume de Dawili 49 verset 1 à 4. Tolekaki toke gutanga lisusu na verset ya 20. Tolongo na psaume totanga kina Exode esika sikoyo kutanga biso na mukanda ya ba Philippe na Thomas Paul. Philippe chapitre 3 verset 16 à 21. Philippe chapitre 3 verset 16 à 21. Tuzaika elengi moko na mukanda ka moko Philippe chapitre 4 tukubana na verset 4 tikino na verset 9. Mukanda ya ba Philippe Thomas Paul na ba Philippe mokapo na misatu njila ya zomi na sambo tikino tukumi bali na moko. Tozai kaka na mukanda na ba Philippe mokapo ya mine njila ya mine kino na libua. Tobani gutanga kansi mundiatulu itwalua kila vatwena bika twatata menamu yao luzimpangi lukala kintwadi mukuntanginina lutomatala badiatanga bonso beto bulwena kifuani mubeto mingi bazai musika kuna na ndako nzambi kuna mwaiba yoka malamu zaite kasi kuyaka biso ndako nzambi bongi malamu to ya kuyoka lilo bana nzambi baninga o bayaki na retar totanga kina njembo ya Dawili. Njembo ya Dawili totanga ki maroba mabima kikuna yangoyo epesa mini yona ngai totanga ki njembo ya Dawili ya 49. Njila ya yambo totanga ki pote yomei okoka kumisosola ozai nani kati na mukiloyo okumikanisi kampenini kati na mukiloyo totanga kina njembo ya Dawili boy luwadi adi lubantu babonsono ludimba dio lubabonsono lwena munza da mukili na mukili mutu munene mutu na buzwi mubola mwana muke lamuka na pongi yeba yomoko sale examen de conscience kati na yo sika yo telemi omituna nanu tengai na zaka mutu munene ngai na zaka mutu ya mayele ngai na zaka mwana muke ngai na zaka kitoko sukili na ngai ekoza wapi na njila ya zomi na libua balobi kuna malamu ke batu ya lulengi wana bango bakokokana pote bako kwa kutia bango elongo kati na esika ya ba we na baoyo bakumona na isusu milimu na bangote pa mama na ba papa mokili mubimba tosili koyeba moko na moko mwetu kukumiyeba ke njambi azai wapi ezaite eloko ekomi kati na mitema na biso banso tu ngai na lobi kasi soki otali bien mukolo yaki oyebi atali kamo moko te oyebaki mpentangu te mukolo mpe kozonga yo kati na esika oyo okoyeba eloko moko te kuna balobi te yo kukuzala na bozwi kasi batu mususu bakoya kolia yango yo zai kubomba mbongo neme okolia yango te etikai na batu mususu ndako yo lobaki biso babola tokota te tangu wana babola bakumi kunyata kuna pona nini tosale nanu examen de conscience tomiyeba tozaiba nani kati na mukiloyo mutu munene mutu na bozwi mubola mutu pe oyo azanga liluba moko akoloba kati na batu ezaite yango na bapapa bamama ne njembo ya Dawili wana totangi na mibeko eleki biso na mibeko bamama mpe bapapa nzambi lokola ye alingaki libota na Israel
solo penza munyoko mi mozaiki kati na bana na Israeli pasi mbula tuku sambu 70 eza evanda kibango konyoka ma kosa misala ndenge na ndenge kasiru kwa nzambe alinga kibango kino tangwe kokaki alaka kibango banda lelo Moise yebisana mabota manso moko na moko bazwa mwana na taba boma pakula makila na baporte ya bandaku na bino pote ngai nzambi na bonga milelo na 01 na zai kukita pote na bimisa bino kati na Egypto bana ya Israeli basaya kilulengi nzambi atinda kina Moise moko na moko aboboma kimutabango kasi balamba kite alubi ngai avana za mukonji lukola bakuvani sangai mokolo ya yenga ifo bakena kubenga mboloko ye mutakoza temwe na ngai bake kubenga mboloko yo boni yo pe kuzaka swente makole kumi pushere boy oyebi dali kamuni temokolo ya yenga ngai muturakoza bokonji yo mutakoza bokonji noko bongo ngai na kukenela ndengi nini talaka ndengi kutuna koma na salite na ndengi ya mpachi boy eloko ya kulata pe zaite ya lubeo soki ukokoka kukenete ngai na kumema yo ayoki ko ya lubi moloko soki akukenete akutia ye na mapeka kumema yeye moko ya lubi likamute noko soki kutumwa yeza yaka kumema ngai mokolo ya yenga ukokoma lele nini te wa ngai na ba 8h30 na komi yao na 9h na tiyo na mapeka pamba te kuna bazo kuzilanga na 10h juste akei mboloko sika ya tikali tozala likanisa moko abengi baninga ne bamboloko balubitala ngai baye kuzwa ngai pote nake na kuzala temwe esika nkoi akokoma mokonji mwamboloko ya muke tsala alubitala biso tokosalila yo costume basalili mboloko costume bati mobilise moko bakamati bapoleti batiawa na bagalo basalili ye ikoti ya bokonji bakamati penza singa bokonji batiawa kepi bakamati ye sentire basalili ye sentire ya bokonji bakangi basali pantalo lele basalili mboloko pantalo bameki pantalo makolo ya mboloko lokola ezalaka na yango mike pantalo ekomi kodiembe balubi non soki toti pantalo oyo nkoi yako yeba likambo yango ale bakamati pantalo bafitiki bakamati singa bakangi bakamati bankasa batie bakamati susu mobilize bakangi yango na liboke moko ale koya ye ale bisika sikoyo tozai kokene tilama yali binoko loba malembe pwana kubanga soki osali ndenge wana na kukweya kukweya te ale baningane mboloko batomboliye lukoya bayeba kitriki na bango awe na sima pantalo bakangi singa pote diembela mkoya mona te bamati siye mboloko amati balubina attention batuni liboke ozana yango ya nini alubi pwana moi makasi pwana mutuna nga ezaka muke soki te moi na moi bo mutu ekopasuka yangwana nati liboke yankaso bo natiaka na mutu akamati liboke na yatie tangu babani kutamula baleki kamboka moko mboloko abimisi nkasa wana bwake akamati koti kepina ya lati kamati bapoleti na bagalo abambiao akamati pantalo wanale tili boko na sima fungo libo pantalo kiti sika monko imoya mona na sima izaite misi yoto kaka liboso batu yoto ga barabara rua nko ikaka mutubo ko ikaka mutune ga boy batu bazo belela rua nko ikaka mutubo ya zo yeba na te rua mutsuso azaina likolo rua ko ikaka mutubo pantalo ya mboloko kuna pesa ubina ka kubina kuna bango bale bamboloko balubi likamute tokeika katoke na kukuta na likamu kuna batu nyoso rua ko ya lubi ya solo bukonji langai mboloko pe kuna aza kutiaka kama boko boy aza kutiaka kama boko boy mboloko aza kutuba kama boko ne kuna rua bakena ukumeshika ya kiti ya bokonji tangu bakiti simbolo basoda baiko yamba mukonji bake uvani za mboloko na kiti koya ningebe nini ngebe basoda babenga ni koya kimi batata ba mama conclusion na ngai ya lisesio yango
conclusion nanga ya lisesio yango batata ba mama biso banso banganga nzambi mukili mubimba sika sikobo kumi kuseka biso bakimbangisa o kimbangiso alinyo lata saki pamba te bazai susu na mbongo pona kusomba bilamba te ngai nazanga kupea kulata bongo ne tolata kasaki biso tokolata basaki na biso pamba te toyebite tozai na nkokoso tosaki lisumu makasi na nzambi na biso pote azongisa biso na kitu kasi likambo yeli biso banganga nzambi yango mukili mubimba oza nganga nzambi ya wapi landa lisesio yo tobusa ni nzambi tokomi batu na mukili biso banganga nzambi mukili mubimba tobusa ni mibeko na nzambi banganga nzambi mususu baningi susu kutanga mibeko zomi te kasi kuna ye alobi te kosalila nkombo na yawe nzambi na yo mpamba te yawe akukufuta mutu ya kusalilaka ye na mpamba te nganga nzambi na moyo ozoi kumona na nganga nzambi soki olati batu tokumi kubanga kayo na butu obungwani yoyo ozoi kubuka ka mituna batu emakamo ozosala ya nzambi te tokeba soki te tozai kubenga bandimi okomona oke kubenga mutu kaka nkoko kaka boy aibine kutu ata kutanga te metango kuyane mama yaka kukota na lingomba na biso bungwa na mpamba te tango ekomi mukuse Yesu Kristo azai kuya bongo la mutema na yo pote nzambi abikisa yo tango naliwana yo kene na mboka musantu mama wana ibine kutanga te ayibine ye meme ite meme kutundengi bakomaka ayibine yete me mama wana lukwa otangi ni mibeko zomi atiyango na mutuna ye lukola arrestation nzambi nazae nzambi nazwa nakulingaka nzambi mususu aza pene na ngai te ngai azo utanga ngwazo soki asala likambo abangi meyonganga nzambi oke kubenga mutu wana makambo na yo mibeko nyonso tu ekuma mai salila na yo ekusala nini me mutu wana oke iletre aibi aite azo kubatila mibeko bien yeba bien mama papa yo penza na mukili awa na libanda ozai kumona na mutu munene kasi tango na yango poti tokene na mboka musantu lele kukoka okozai na kipoi ya mpamba na mutu na yo ozai kumema kaka mama wana ya mundibu lele tokokuma na porte kuna ngaka nzambi babengani yo mama ya iletre ya koti eyo mutu ozai kumona na lukula Yesu Kristo baba ni kubengana niyo na bamwa batata bamama tozwa mayele bamama bapapa tozwa mayele poe mokolo yango tobika soki te ya solo mpenza na nkombo na tata mwana elimo mosantu soki tozwai kulungwa na mabete euka nkisi kombwa ndombe yi kankisi kombwa ndombe embambi zizietele ye mbwa bubasa munanga ni unkisi u kankisi kombwa ndombe yi tatala ilele baba ilele mbwa ndombe yi bongwa na papa mama soki ozai kobongwa na te ezai mabe pamba te nzambi akokotika mukili na yebo te ekosambisama tokosambisama biso bandimi mpe mutu nyonso tu tobongwa na tolanda mibeko pamba te mibeko ne miango mikolongisa biso mibeko ne yango ne kopesa biso nzela poti tokota na mboka musantu soki tozai kotosa mibeko te misala na biso nyonso yo na ngai bakotangila biso elongo moko na batu ya mabe oyo Yesu Kristo alobaki te na libanda bambwa na bangulu na batu mabe bazai kuna yango na bapapa bamama tazananga na mingi te lelo yo okondima kaka te ti bapapa bazai banzambi te na 1910 tata Simon Kimbangu apesi promesse na ye na 1918 na kubotama na 1918 papa yeyo abotami makambo azo kusala makambo minene azosala ezolemba na mukili tata na yempe yango azosala yempe yeyo yango azosala tata Simon Kimbangu yeme yavani na biso otunie ni batu bazolungwa na interiere bakuya respect poti akomesika papa zai me biso batu zaka na papa okanisa kaka ngwa nkazi na yo ta ndenge ozokene kuna na donc kanisa kaka ozokene la bonani nani papa Simon awiti mubembo azokene kamba papa bayambiye papa ye ye akena kusimba maboko mazai kokutana
papa namposa yakolela izo ikoya eyeliye dangenda kumona nayo mpasite yo zai ngai na zai yo na mine na le 12 octobre 1951 sango epanzani tata Shimo Kimbangu akufi na Lubumbashi dine munene penza yezaki na mukili oyo tina mpoto ba telegrame salami batu babini batu bale batu bameli mutu soki akufi tokoyoka kama wa meli we ya tata Shimo Kimbangu ezaki dine na banemi dine makasi penda kasi soki olani ba histoire sika ba mususu badila ki dine yango bakoka kite bapanza naki po nini bayoki esengo Shimo Kimbangu akufi musala ekufi ekasi lelo oyo nini batata bamama na mateyi oyo nazali koteya bajene mama na likamu mpenza na teyili mateyi oyo tokomisa musala oyo ya molimo mosantu oyo batata na biso na bankoko na biso bakomisi yango na niveau ya boy biso na periode na biso oyo tozwile sikoyo biso sikayo tosala effort tozala makati tozala na bolembo te mpona kotiolama mpona koyinama mpo te tokotisa yango na mboka elaka eza ete lelo le sein de la faculté de théologie à l'Utendele. Nous sommes très bien accueillis par votre église, par votre faculté. Merci bien. J'ai la vie. Nous avons vu qu'il y a toujours beaucoup de difficultés dans votre pays. Mais nous avons aussi vu qu'il y a maintenant un peu d'espoir avec le commencement de la conférence nationale et nous espérons que cet espoir va durer. Nous allons prier pour vous quand nous sommes rentrés en Suisse. Nous allons raconter de tout ce que nous avons vu et nous espérons bien que ça vous aide aussi, que nous sommes en Suisse et nous prions pour vous et nous souhaitons aussi de trouver les moyens pour aider à la faculté de l'Utendele. Rentrée en Suisse, nous voulons vous saluer avant cette rentrée. Nous voulons vous saluer ici, mais aussi son éminence qui n'est pas ici. Nous espérons que vous pouvez transmettre nos salutations à lui. Nous aussi, nous vous remercions et nous souhaitons un bon retour à la Suisse. Et je pense que vous n'allez pas nous nier que vous allez tout le temps apporter ce que vous apportez d'ici. Ce qui est meilleur n'est pas ce qui est mal, parce que souvent, certains amis apportent l'espoir, ou apportent ce
ce qui est mal, ça maintenant, vous voyez, ça ne fait pas plaisir. Donc maintenant, veuillez apporter ce que vous allez trouver de mieux ici et nous souhaitons voir. na presidente do micro na moko papa ezali presse mbote na tongo yango mwana pe limu santo ba mama pe batata na kanisi banda le 19 avril na telama kia wati mokolma lelo pambate nzutu ezana ngo malamu te nzutu ezali ndako ndaku munene oyo akomemaka nzambe nzutu soko yango eza na makasi te molimo yango mpe ekozalaka mpe na esengo lisusu te na kati na mikolo oyo nazala kolandaka bino moke moke meme soko nazali na kati na chambre bozali na mabondele awa nayebi malamu nde ezala kosala bino pasi pamba te eleki basanza ebele mikolo nyonso tokuyaka kobondela awa botiki bazone botiki baparoise na bino ya solo ezala kosalaka ngai pasi kasi lokola ezali likanisi na bino yango nakanisi lelo nakosenga na tata mawete soko mokolo moyenga bato bako kobondela na kati na maparoise na bino wana papa kusenga ta biso soko twali na problème biso tokosenga te soko kokotika biso te tokona na baparoise baoyo bakolungwa na kingasani bakolungwa kakona na monga fula esika nyonso tu pasi yango nanga nakanisi sokolo kokozwa njila ende bobonde na baparoise na mokolo mayenga décision yengumba mobemba azwaki yango awa kaka yo moko oyebi yango ndenge ngumba ye moko me batiki mpasi
Bamama batata bakimbangis Veriboso tozali très reconnaissant. Namaso bino bokosalaka natina nabiso. Mingi soko boya wa bomoni ngaite mutima na bino yokujonga kana mawa. Banda le 19 avril lelo izal le 10 mai. Nde tokutani solo namone na bilungi tangu na bimi nde bozane esengo. Asoko mpe bozane mawa na jungi na ndako. Napesi merci. Napesi binu merci. Dikamu izala kana na yango nantina. Lelo tokumi le 10 mai. Tangu nazala ki mwana classe. Na le 10 mai 1940. Mokolomoye nde ba Allemand bakotaki na Belgique. Na busa na katika mwana te. Tango ba frère baoki était la Belgique est envahie. Eh bien, kolela so les alaki na tongo wana kukamwa. Kasi na kanisi epesaki batu mingi nsila na mokolo wana sokota mususu likambo ndenge wana ye abe batu bakuzalaka très proche de Dieu pamba tena monaki mokolo wana solo babondelaki Nzambe pamba te presque baoyo surtout ba frères des écoles chrétiennes bazalaka na biskuna bango yo so bazalaka presque ba belge ba quelques zaïrois tozalaki parmi les frères kasi bamundele ne balekaki ebe tango wana mutu akulia lisusu malamu azalaki te mutu akusepela lisusu azalaki te mutu na mutu akanisi famille na ye tango wana ba television esalaki te ndenge yango ezali na mokolo lelo nde bakokolanda ba événement ezali koleka na putu kasi na tango wana tozalaki kolanda yango kaka be na radio c'est-à-dire dikamongo ezalaki munene pana nini bangunya basi bakoti na kati na Belgique na lobi ete mabondele makumaki makasi batuyon surtout ndenge tozalaki colonisé par les Belges ekokaka kosepelesa biso te nde bacolonisateur na bango ya biso baya koenvahir bango mais rien à faire mabondele ya makasi salamaka pana nini kokanisa mpasi ya ndenge wana poate mpasi yango esila
donc mokolo mango na tongo mpe nasalaki na likanisi moko monene na ntina yango. Na kati na mikolo oyo naza na kati na ndako nazali kolandaka mwa moke moke na kufungolaka na ngai televizio mingi te. Kasi soko na jui moyen pate nafungola televizio nalanda makambo azali kolekaka na conférence nationale souveraine. Soko na jui na Kinshasa bango bazali na réunion te na funguli Braza kubie tangu mususu na funguli Paris nazali kolandaka. Soko natali ndeko na ngai mama, ndeko na ngai tata, ndeko na ngai mama mwana pardon, yo mutu mwindu, rien à faire, il tozala ndenge nini, tolinga ndenge nini, solution ya ba problème na biso ezali pana bakambo wana te ya solo. Lisanga ezali très important. Kasi et après eloko nini kobima tozali na pasi na kati na mokili mwa biso en particulier. Tozali na pasi makamanso mazali na yo kasi mpate oyiba ntina na yango moyen te. Lelo mokili mundenge mozali mokotambola eloko moko ezangi biso te. Soko natali bato kuna na kati na salle de conférence et na palais du peuple ndenge bato na mayela batunda kuna mekukamwa na wakati tato mosusu alobi na le 30 juin 1960 Zaïre ezalaki na yango préparé te po ate tozwa indépendance. Na wakati pamba te tozalaki na bato oyo bazalaki bayekolaki mingi nanu te, c'est-à-dire tozalaki na bauniversitaire mingi te na woki yango. Lelo oyo totuni na mboka na biso bauniversitaire bebo soko na 60 botambola na biso ezalaki bongo na bongo pamba te tozalaki na bauniversitaire te. Kasi na ntango oyo tozali le 10 mai 1992 bauniversitaire bamosusu mosala mozali lisusu ezali te mpo na nini presque partout bauniversitaire. Kasi mfate tokoma na bakompromis na makambo mazali koleka ya solo bakotrouve basolution. Et après pamba te likambo wana nazali kolobaka na bino mokolo na mokolo soko tosengi na biso bolimbisi te 0 sur 0. Mais epai mosusu baconférence nationale souveraine esi esalami me bazali wapi? Bamosusu basali na bango conférence nationale souveraine te. Kasi meme basala ndenge nini eloko ezangi. Aussi longtemps liaison spirituelle na biso ya salamité ezali vraiment pamba mpasi na biso kusela te. Meme soko bini nyonso tu bozali awa
bosali université po ate botrouve solution na problème oyo ezali kosala pasi na moto mwindu ekozala te. eloko wana yango wana nde tozali koluka na kati na ndako na ngai nazali kotalaka makambo nazali komonaka ezali kobangisa ngai particulièrement makambo namoni lelo na bangi pamba te basolution na problème na biso po ate elongo na moto mosusu eza na yango te. problème ya ngai na mama fo madongo na kati na ndako il faut biso mibale nde to résoudre baproblème na biso. moto mosusu solo aye kopesa biso conseil kasi soko ngai nalingi te ubie mama alingi te baconseil wana ezali nul. lelo oyo tokumi na pasi soko totali ndenge tozali kokendelaka maloba etuni na bato français esili oyoka bato wana soko atelemi yo moko obangi alobi ya solo et à la fin basuggestion ekotundisa baarmoire obe batiroire dans l'application wana nde ekozala pasi pana nini eloko ezangi lelo oyo ngai na yo tozali komeka kaka malamu nde toprepare tosenga bolimbisi bato baseki yo me ntango nafungolaki radio na ngai na ntongo naoka émission na biso papa inspecteur yalala moto ateyaki me ntango ake kokundela makambo ya yona e naoki na kati na maloba ya tata yalala meme banyama balatisaki bango bilamba oyo ya mabe oyo tokolata banyama bantaba mameme nyama alata elamba wana tina nini yeza naina likambo te kasi namoni yango na kati na likambo oyo etangeli biso papa inspecteur yalala bantaba balati saka ni bango bakanda kosenga bolimbisi na tina nini basalaka lisumu nini bango bazali na bango na likambo te kasi likambo ezali na yo na ngai nga moto tosalaka lisumu kasi sekaseka namoni bango baci mokonzi na mboka wana ntango atali alobi bato balati bilamba boye meme bantaba ye moko mpe ake kolata saka yeya muntu munene akenda kolata saka orke ifo tokuma esika wana soko tokumi esika wana te mpasi na yo ekosila te mpasi na yo ezali kuya kaka kuya bamaladi yo soto wana ezali kuyaka ezali na ntina nini mpamba te tosalaka lisumu soko lisumu ezalaki te maladi wana ezali te soko ngai nazali kubwa te oyo maladi babengi sciatique ezwaki ngai na 1984 ezwaki ngai na 1988
taku tosera ko l'hôpital ya Kimbansek bande ko nabi suba israélien e salaki bangon passe mpana ni na kenda kina cérémonie wana te bayaka tina ndako bayako tala kasimala di nini mpana nini yo vraiment kuyana kuna katana fete te na kenda kite lelo ezalaki na ngai mpe nde nazala na Israel kasi nakei te mpona maladi wana sciatique coïncidence wana esali ngai moko mpa pasi bango lobi bazali kojela ngai kuna kasi sciatique ekangi ngai nzela me lokolo ezali eloko moke mosuni ezali monene kasi mwadi kamomboke wana ekangi ngai nzela nzoto monene boye kasi mwa maladi moke wana ekangi ngai nzela nabima libanda te nakoma meme na kati na salon te il faut baya kotikelaka nga etasili te na kati na chambre yawo nalalaka eloko moke hoteli donc eloko moke wana ekangi nzela e makambo oyo matundi na biso meme banyama balataki saki elamba oyo po ata mijungisa nsima mama tata ya solo tosi tobongisi na sinamoni na sinamoni nde mingi boso bolati bosi bobongisi mpenza bozali kojela kaka me soko yango wana nde tobongisi ezali na libanda ebongo na kati namoni ndenge basacrifice oyo esalamaka na ntango na kala bango basengaki bolimisi na sika rien ke na mboka na bango ya Ninive kasi biso tokosenga bolimisi mpona mokili mobimba muntu tozali éparpillé dans le monde entier kasi kilo wana bapesi ano yo madudu ndenge nini okumemene yango bango ezalaki mbuka eske ezalaki lokola kisasa obe ezalaka ndenge nini toyibi na biso te kasi Ninive toyibi etangami nde ezalaki mbuka monene kasi balatisi meme banyama bilamba ya mabe po ate basenga bolimbisi basalaka basacrifice ya ndenge na ndenge kasi yo bapesi yo sacrifice tozala kosalaka tokende na soirée kasi mingi bokendeka na bino lisusu soirée se mpona nini ye papa mikolo ebele ya mwana na ngai tata obe mama ndeko na ngai mwana ezali mpona kolakisa bino mpasi te bokopesa ngai raison bokoregrete nga plus tard yo mpana mokili mobimba ya solo tokopesa message emikanda misimi etamboli misimi ekomi ba Bruxelles ba Paris ba Suisse ba Londres ba Suède partout toza na lingumba partout eseka bana na biso bazali mikanda wana misimi ekomi deja po ate babongisa bango mpe bazali pre balata saki kasi bango bazalaka na mikolo ya bantu minene ndenge nini bakenda kolata saki bakomoni na bango ndenge nini bakobenga bango banani bakenda kolata basaki kasi bango bandimi na pare bango balobi biso ozali pre soko opesi biso kaka ndenge tookeli
Eh bien, pesa kaka message, biso tuzali prêt. Mingi tesala dikambwana awana kisasa. Bamususu na Nkaba, bamususu na Mbanza-Ngungu, bamususu na Matadi, bamususu partout. Kasi bango na putu bango balubi papa ili fototi na batu mibale. Kwa nini malamu ndeto zala esika binu bozali bawe bakutikala ne basaleli kamwana kuna namoni ne kilo leki tango natali na levé tokolesa bango ndenge nini tokolalisa bango esika wapi, c'est-à-dire na bangi cérémonie yango ebangisi ngai kasi moyen pour reculer lisusu ezali te soko bolobi nde papa malamu nde totika nano ntango koya nde tobongisi mais délégation ebele bato ebele wana bato mibale na ani mpondo na madezo ayaya na batata batambulisi na bamama na oki na ngari kamute, c'est-à-dire bango moyen te. Ndenge bolobili baya na bango na pesi binu merci na kupesa message baya na poso mobimba na kubenga kabatu lebi jeteki mardi bajer namoni ne bangole lisusu mokolo misatu bamama ye mokolo mamine ezalaka badirija kasi bakoyaka moke
dirigeant bozali choral moko munene kuleka ba choral nyonso tu kasi bokuya muke kaka dirigeant oye mokolo mamine bokuya mingi alungo kuna yo Excellent paroye mokolo na bini mokolo nini ya solo jeri bozala ki margre bozala ki mokke kasi bozala ki mosala félicitations kasi fo voya ebele asandowa bini moko bosibo yibi sandowa lo tendele nkamba bini moko bosibo yibi obo kuyaka disusu mingi te bulimi sangai banankole butia nanu musapena dikolo ya solo flûtiste bojui shekli bulimi sangai na tuti binu shek moko ya 0 sur 10,000 fliki oye kasi bozala kama kasi bozala kama mingi ndenge nini wana de mokolo misatu tangu na kutara kabino bozala kaka moke bolembi wana ezali instrument ya papa Simoki Mbangu banda bo mwana na ye tangu nano abale nano mama mwilu te kasi musala ni ye ubeta ka flute kasi bobandi kolemba mokolo wa misatu malamu ndebo za yebele tokani ubwane ndobini faki na lewi na ngadi kambute faki namoni nde bolembo yeri bino ndenge mususu tambate bino bozala kande ceinture papa kasi mikolo yo faki oye namoni nde bolembi te soko moni bambuta mputu bakomi bamputu pamoya bon lokola bozali kaka tokobongisa kimbangiso ye tango oyo ezali ntango ya komibongisa basakrifisi ya ndenge wana ndenge nawokela kiango na tongo na radio ndenge natangili yango moko mpe na kati na mokana matata nzambe eske basakrifisi ya ndenge wana biso tokokoko eske biso kokosala basakrifisi ya ndenge wana ezali pasi basoire tokimi papa azali kotungusa orke ngana eza kolukela bino eloko nazali kolukela bino eloko moko ya kitoko plus tard bakolo baja ye ntango tozalaki na papa kasi soko na lobi ntango soko na lobi boye ndenge mama mikala kulobaka ngo mbala na mbala soko na yibaki ntango tozalaki na papa Simoki Mbangu mama mikala kuregerete kyangu mbala na mbala nzambe kazaba ko mibobo
nazali kutungusa binu tempo na kusalisa binu sware dikambwana namona kete malamu nde chia bisu solo pen na tata nzambe batu acholi binu mingi bazali exploiter makambo oyo binu bojui bo exploiter yango taka sabaninga mususu ba exploiter yango c'est yo mwana ndako ozali kuiba tina na tata na yote kaso ezali pembeni ayi wana zali tata yango wana mama tata tomi bongisa tango akosenga basi bolimbisi isekuki me bokolo wana nalotaki ndoto wana nalobaki yango na bamama nalobaki yango mpe na bajeune ngai esalaki ngai pasi mokolo wana natala na ndoto ondire tozali na esika moko ya kotuma moko yo likolo na ngomba tobengi batata tobengi bamama tobengi bajeune solo bango nyonso baye na basaka okomona mutu na mutu te bato nyonso tu balati basaka esikasika awa tozali kujila tomona batata mosusu baza kuyaka mbangu na bakaravati na babilamba ya kitoko ya babakosi ya ndenge na ndenge bamama mosusu balati ndenge mingi tolati awa ebe baza kokimaka mbangu kasi kukamwa ekokaki te soko sikasika wa soko nalobi ale bili kuna na sima kuna nalobi alibini boya pate nzila isalama noki sika bana batata na mama ya exloporio bazali ezali mapasi kasi mokolo wana bato cravate wana baza kuyana bato balati bilamba kitoko bana basi bana mibali minzila tako babandi kuya nzila isalami bakomi peni babandi kutunaka dikamunini oyo bino bodingi kusala ebongo bisu meyo ozalaka esika wapi tozalaka esika wapi ekasi bamama wana bazalaka mpe esika wana ndio bango bazala koloba na biso te okana no prétexte na bango bazala koloba na biso te ekomi nini accusation bango balobaka na biso te bamosusu wana bino bokolukuta bino bokosekaka biso esekasika papa soko tiki biso vraiment biso ni totikala na mawa esoko nazali kotala makambo azali koleka na kati na mokili na kuparticipe na barencontre ebele oyo ya par exemple na Congo ou bien na Gabon ou bien na Cameroun ou bien upai wapi meme iza na Amerika soko tali isika bato mwindu bazali omoni bazana isengo kasi bazali na mawa mpana nini toujours mpasi epai na biso pourquoi toujours mpasi epai na biso bamusu bazana bango malamu bato ebele bakofi kasi ezali kaka biso bato mwindu bato ebele batui na kati na hôpital kasi banani ezali kaka biso bato mwindu bamususu oko bavani na kati na ndako anzame mpani nopesanga loposo oyo ekomi regret ekomi mawa ekomi lisumu kamususu balobi tika totikala kaka bele boye totikala na mpasi na biso boye eske yo ndimi yango nde totikala bele boye yango ezali likambo moke malamu nde tokikula ndenge na okili kuna na badirigant ekoko kotikala na biso boye te nde tokontinue komona kaka bele pasi malamu nde tomi lungula biso moko tosenga na ye mutu acheke biso boloko alungula biso na kati na boloko ezali boye te pamba te soko totikali kaka boye esolo
Alors, tu as des sous boloko 3 siècles. Madame n'est mi libéré. Tango yo faut bouger. To augmenter nombre de sacrifices oyo tokosala tokolakisa na tata na biso ete solo tozali na mawa tolingi nde olibere biso akokangela biso motima te pamba te yo ozali 4e génération yo moto opona mi mpa tosala likabo ndenge wana alingi kopesa biso kado ndenge wana te ezali kado akopesa biso soko tomijungisi nsima mpona likambo wana esalamaka na ntango na kala tokokoka soko tokokoka te soko tokokoka abe malamu nde ntango oyo tokamata mwinda na biso totia yango na likolo na mutu na biso tokamata clairon tobetapeta makasi mpo ate mokolo wana ye nzambe tata nkolo yesu mosantu abongisela biso mpo ate tozwa bolamu soko boye ete nyonso tu tokoki kosala ekosala na biso likambo moko te bamosusu ça ne leur dit absolument rien parce que soko tali na kati na ndako na ye biloko nyonso etundi biloko nyonso ezali kasi aza kobosana nde eloko moko ezangi ye kasi là il ferme les yeux kasi yo oza na pasi ye amoni yango te kulia na yo mpasi kulata na yo pasi manso na yo bele pasi meme soko otundi na biloko kulia kasi likambo ezangi yo oza na yo kaka tranquille te ozali komona kaka nde ozali kaka mumbu malamu nde tomilongana na mumbu wana mpo ate tosepelisa nzambe na biso azali kojela biso ntango oyo tokokoka soko tokoka te soko tokokoka donc vraiment banda lobi natala na kati na basoire ndenge tokotunda basacrifice munene ifo tosala yango biso tokenda koboma bantaba te oyo toboma ntaba po ate tofumba yango moto topesa na nzambe wana lisusu te oyo toboma mutu po ate topesa ye makaba na nzambe wana biso te biso ndenge tosi toyibili yango wana nde baza kobongisela biso ye azala kojela biso mpo ate aloba na biso bana na ngai ye solo ezali bino nde bato baponamaka mpo ate bolongola eloko wana bato mosusu bazala koyela yo mingi bazali na bango mposa kasi mpo ate bameka kolanda yo mais sinon tosala barencontre ndenge na ndenge lube ete kona kokopie bamosusu mais kokopie olio ete kopie mpe makambo kitoko toke kokopie mpe lebe français na biso ndenge tokoki kosala me makambo mosusu moyen te likambo moke kaka wana ye oyo ye eza apesaka biso eboluka kaka soko boluki kaka na kopesa bino yango wana ezala kozilaka yo na ngai tika te tata nzambe na nkolo yesu mosantu apesa biso lisusu oyo ekoki po ate tobongisa yango po ate mikolo oyo mepesa mini biso tosala ndenge elingi ye na kombo na tata mwana mpe ya mosantu amen. Napesaka bino badate mine les 6, les 12, les 3, les 12. Bon papa, est-ce que vous allez prêts? Niene, Natuni Binu, est-ce que vous êtes prêts? Aïe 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 ah banu nangai est-ce que vous êtes prêts? Nazala kolela kawa ba mususu bazaleke kokima na kati na bakaravati mingi beto lati bakaravati na bisuti na mkono malelo est-ce que tosito longoli yango allez double mkono mayenga na kutala susu
sikasika bokoleka de filina ko contrôler mo moka Niene, est-ce que vous avez coquille? Niene, est-ce que vous avez coquille? Soko tumebungisi. Est-ce que tumebungisi solo? Tumebungisi solo? God. Lobi bino batambulisi soko nzambe ko pesa nganzile na kunyuku na bino pilipili na miso. Pambate bino batu bako kutambulisa penza kitoko toko kana lobi doko mokolo mayenga bako ya kusambela lususwawa bolemite ba nakanisi na mokolo mayenga pena kupesa bino mokolo na kokota na mokota pe Mulimo Santo papa biso toye liboso na yo awa na bana na yo ba handicapé to babosono na baboti na bango nanga maloba koloba te bango moko baza na mwa liba moke o bakopesa yo
okombo ya tata mwana mpe molimo santo biso babonsono to handicapé physique mbangiste mpe bana na yo totoni na esengo monene mpe nsai na mitema mya biso toyei kolakisa yo reconnaissance na biso epai na yo nzambe wa biso papa Simoki Mbangu yo nde mosalisi na biso bahandikape ya loposo moyindo lelo oyo okaniseli biso mpe obayoli elongi na yo epai na biso mpo ete biso mpe tokóma bato na ntina na yango oyo opesi biso na maboko ma mwana papa dange na kuntima oyo mipesi mpo na kosunga biso biso bahandikape tomwanaki lokola badeshe ya bato biloko bizangi ntina tozalaki komonana kokanisa lokola tosalamaka na lolenge na yo te po tozali objet ya kosekama mpe kofingama na kati ya mokili lokola nde biso moko tondimaki kobotama to kozala handikape tozalaki lokola bana etike kasi lelo oyo olingi okomisa biso mpe bato na ntina na yango ofongoli misala bahandikape na kati ya lingomba na yo tika ete koma na yo papa Simoki Mbangu ekumisama tosengi yo nzambe wa biso kaka eloko moko bobongisela biso libela mpo ete basava na bino mpe bato ya lokumu oyo mokili ekobanga oyo bakokoka komema kombo na yo mpe sango na yo papa Simoki Mbangu na mokili mobimba bamonana mpe babima yo kati na biso babonsono to handikape biloko bazangi na yango ntina pesa biso obangi na yo mpo tozala bana ya bolingo ya mibeko mpe na misala na yo papa wa biso yambaka mwa eloko ya moke yango ezali sine ya remerciement mpe reconnaissance ya biso epai na yo na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen. Bamama batata mpe bana papa Simoki Mbangu nakosepelaka mingi nakanisi nasalisaka libala moko awa ngai moko namonaki esengo nasali libala nabengi bato minene bayaki te kati bato bayaki na seremoni ya mariage ya mwana na ngai bazalaka bahandikape c'est-à-dire soko natali likamo ndenge wana natali na mokana matata nzambe ya solo donc bozali bahandikape ya mosuni kasi na kati na molimo bozali na bino bahandikape te donc nomijungisaka nsima te esika wana d'ailleurs tozali kokende tokotala sono napesi bino merci na kulubananga makambo mingi lisusu botelama na bino nzambe abatela bino tokobongisa ndenge tokokanaka na mwana tokobongisa Papa ye! Papa ye!
tokopesa ribonde ya suka rendez-vous na bisu zara mokoloma yenga sika tokopesa ribonde de tojunga na bandako attention na kokata balabala kutika bana te kutika baba mama te tabonde onkumbia tata mwana pia elimu santu boye na biso wana tongo tulubaki na wete tata jila bisu solo yo zari tata ojili bisu tina lero yo ya 18h tozara kokabana na bisu izali ya bisu batu yo ndio kokabana na mutute jungi samoko na ndapo na yende nge yela kina kimia bongi sara bisu pato to kokesa mikano na yo kimia na njutu mpena milimu na bisu kimia na kati na mukilibwa bisu kimia na Afrika, Europa, Amerika, Asia sena ina kumatata na mwana pe elimu sana. Amen. Alitoka na malamu oya yebete abungisi biloko akoya kutuna bisawa epai na bibodo na dola una na dola pe epai na mikundi na mukili awa na mukili tuki na 45 tukusemba verset moko ya 15 tunakutanga solo yo ujali jambe oyo akumimumba jambe na Israeli mubikisi na kunga tata mwana mbe elimu sana. Amen. Tukondera na muli kwa mimi sasa tukondera tata mwana mbe elimu sana baba tikukumisa sama Mungu unaiona kanisa tetelo na kumana baba na yo ya kujebe yeye sanga ya baba mbona sikuona ya lipape la ngai mayamaso mapemela kibayo na izambe kubaba na ibande dikamu ya kalenda ine ya kalenda ine sema matumi mangongo tukakulati yango boye nizambe na mobangie ile bangi na maisha tunalazima wana na masema tusoma matanga yao boye nizambe na mobangie ile bangi na maisha na kumi na mbili tukukonfirme payé le 6 avril 1921 Abana na ebandeli na mibete ya msalama ye alobi bini yote ndenga kupanda wa kulandinga yao timo kimbanga bote na mangomba na tino etesene na mangomba ya ngomba ile kwa mzali oyo moze oyo nzambi apesasi na mo na lubina bino botika makambo matanya do mama na mtambo yina oyo bebe simu kimu bimba appel solennel na bapese ndenge kusandiwa abelia yangu wana akulinga kujala na banga iyo yebe nzambe azali nzambe na zuwa akulinga kabiloko ya mabe pene pene na yete alobi na yo alobi mipetula mpote omona ilungi na ngai tata mama nsoki umipetuli te ubungwani na nzoto oyo ya pamba te bolimbisi sengami nano te omoni ilungi na ye te ndenge azali kufanda wana na kiti na bunzambe na ye akamati nzoto ya mabaku alati likolo na yo te omoni ilungi na ye omoni te tata mama omoni oh la la mukolo yo kumona ilungi na ye tata mama zala muyenge bene lukula ye moko azali muyenge bene maloba na ya lobaki kuna na kati na soirée spirituelle ya banganga nzambe mokolo boko ye bate ngai nazali ye makambo na bino masili maloba na ye
nzambe alobaki na baoyo ya liboso alobi soki bolingi kuya penepene na ngai bomibongisa kasi bino tata azali nzambe solo ya monoko kaka nalobi na bino lelo ete soki bolingi kuya penepene na ngai bomibongisa. Est-ce que tosalelaka yango? Question. Wana ezali nzembo na bayuda. Tata mama obelelami na yemeyi bomibongisa bolungula mbindu nyonso bozala bayenge bene makila na maboko te mpote bomona ye nzambe. Naleki tukumi na Isaya chapitre na ye tukumi bale na mine tusimbi 5 kakanana. Nani azali kuyuka yango te kubelela nzambe na suka? Nani azali kuyuka ye kubelela na ye te? Mukili sili kubeba na makambo na yango nyonso likolo na masumu boluka nzambe na buyenge bene na ye nde biloko binso bipesemeli bino. Nani ayukaka te? Lelo yo na ngai tuzali na eloko tuzali kusalela tomibongisa ava ya kulungula mukumba ya muninga yo moko lungula oye ya yo message melelo yo nakati kuna amoni sipolele te mukili musili kubeba isa ya bikula kimpona nani azali mbikuli mpona yo 4e génération ya yo génération mususu ya mitano uti na mutima na yote nzambi mususu ya mitano akuya izali wapi? Tata mama zala na busosoli lukula kusenga kate senga mulimu ya mayele pa ya tata 4e génération république misatu pamba kaka tata nzambi arenye na république ya liboso ya mibala nkolo Yesu ayiku kamata oye ya ye ya misatu ayiku sala remise reprise na mulimu musantu. Lelo yo batuni yo mulimu musantu azali wapi? Olbi azali ndeke mulimu musantu wapi? Azali wapi? Azali mungu yo ikiteleki ba apostolo. Tata mama misosola sosola uzali wapi? Mpote obikisama yawe nzambe kundi mana babuki yango kasi yo uzali kuluka oyo ya yo okota kuna ya yo uzali kubimisa utali nano oyo mukumba izali na mukongo na yo ndengo fandi wana te apele na ye izali kaka ya yo kimbangise te. Tata mama sama na sote mukili bebi sama na masumu na yo na ngai bubuki mibeko na ye malaku na ye butosa te ya le bien ngai nazali yawe nzambe na binu kaka apesi nzila nyonso kaka te tobonga tuzali kaka kukuka te. Alobi nini na verset 21? Tata mama nakanisi lere bakitaki na banjelo kiti na yo na ngai oyo akoloba te itikalaki mpamba izali kuna muntu moko akoki kufanda te soki yo moko nzungi mpona kufanda te kiti wana izali kukengelama na nani? Na banjelo. Utali nanu kaka makambo matali paradis kerube ange azali wana na mupanga na ye muntu akoki kukota te soki azali muyenge bene te pamba te babebisaka esika yango. Mais alors batata na ngai ba mama tokeba alobi boy lokola mokili bebi na makambo ya lulenge yangu nalobi balingi kutosa kaka te etumbu na ngai ikubanda kuna na lola esika bazali kukendela bavio na bango balobi te nzambi azali te abandi kuna kupesa etumbu kuna yo tata mama oyo bumbi iloko wana keba yo bumbi iloko wana bowengi ya yo ya moite okendaka na lola akupesa etumbu na bibolo nyonso izali na lola me yo kufandila wapi? Epuis asili kupesa etumbu kuna akiti apesi mikundi nyonso batu nyonso bazali contre oyo mibeko na ye etumbu kaka yo na ngai tuzali wapi? Abondeli biso pendant combien de temps? Oyo muntu akoki kuzala na bubangi bwa nzambe kati na ye te. Tata mama banje na biso bakitaki bapisaki bana na biso banzembo na baninga na bango baangelo
tenge tata bingila bange alobi lubana mukili mpasi izali kuya esengo izali kuya muninga sosola esika okoleka. Question yo na ngai busosoli bozali soki busosoli bozali tata mama uzali na zone kubanda tubandi tata fumwalongo nzambe atindi bantu na ye na kati na bazone batu nyonso batu bila tumoni nano eloko wana ya bowingi ya butu bapesi te. La délégation au Économie Nous sommes ici, vous êtes ici dans le temps de l'accueil du dimanche, tous les dimanches, les dimanches de pour vous demander et vous lever à toutes les rôles pour qu'on puisse vous saluer. Pour la édification, l'église à édification, pour vous poser la parole de là, tout vous diminuez vous expliquez la parole pour la histoire. Vous expliquez la histoire. Qui conduit cette église depuis avant l'indépendance, puisqu'il a quitté le travail, il a cessé de travailler à l'administration le 20 mai 1959 pour s'occuper uniquement du travail de l'église de Papa Simon Kimbangu, qui a commencé son œuvre, vous connaissez très bien l'histoire, le 6 avril 1921. Vous êtes parmi nous, c'est vrai, nous pouvons vous saluer, mais avant cette salutation, je pense qu'il nous revient d'abord de rendre l'honneur aux représentants de cette église de l'unification ici à Kinshasa. Nous avons cité le représentant légal, le révérend Jacques Marion. Okopesa bangombote sokobapesi biso mwa liloba oyo baeli biso awa katikati na lingomba na biso. Pasteur Jacques Marion yazali mokonzi na église de l'unification awa na Kinshasa na Zaïre. Je parle en français. Votre Éminence et chers frères et sœurs, je suis très heureux de venir vous rencontrer et vous saluer aujourd'hui.
Je ne sais pas si vous pouvez facilement me considérer comme votre frère, puisque mon père a tué le vôtre. nayebi te soki okoki kondima obenga ngai ndeko na yo pamba te tata na ngai ye moto abomaki tata na yo. C'est pourquoi je voudrais vous saluer d'une façon, dans notre Église, nous voulons offrir notre respect aux anciens et vous faire un salut particulier qui représente en même temps une repentance et en même temps un respect que nous offrons aux aînés et aux parents. Yangwana na ya kwa kopesa yo mbote oyo epi mbote yango ezali kaka mpona mbote te me mpona likanisi ya bakulutu nyonso na lingomba oyo mpe mbote yango esangani na ndenge ya bolimbisi na mayeba nyonso tosalelaki bino. Akosala yango ya bolimbisi na lingomba na mabonga. Colonie française ya Cameroun. Jacques Marion abotami na mboka Cameroun na Afrika. Jacques Marion lokola bomoni yawa ayebi histoire ya colonisation ya bamindele oyo bayaki na Afrika na makambo bamindele basali na kati ya Afrika toyebi yango pe alobi yango ye moko. Nzoka nde pona ndenge wana atako azali français atako makambo oyo elekaka na Zaïre to na Congo na tango bakangi tata na biso Kimbangu Simon batie na prison bazalaki ba Belge bazalaki ba français te ye français alobi pasi wana nyonso mokumba ya bandeko na ngai bamindele oyo ndenge basali na kati ya Afrika ngai na kozwa yango pe na okende kosala kaka na Afrika pona fanda esika moko na bandeko na ngai ba-africain. Yango bomoni ata azali jeune akomikisi nano mbula 40 te mais azali na mokano munene alobi na kosalela bango ndenge bango basalilaki batata na biso bamindele ngai na kozala muumbu na bango. Yango Reverend Moon tata na biso na Corée atindaki ye liboso abandaki na Maroc sika komi na Zaïre. Nzoka nde bandeko lokola bomoni pe lokola na yebisi bino azali mobomi te nde azali oyo aye pona kufuta oyo basalaka tango batata na ye bazalaka bacolonisateur na kati ya Afrika. Tala eloko nalingaki koloba po ete bondeko oyo ye asengi ezala bondeko ya solo kati na ye mundele na biso batu mwindo. Merci mingi. Oyo alobi ezali Pasteur Ndolo. Mbinga ine ya mimono ya sina yena donc lusangolo mulanda nkumba mi diatembuta mpatsi mono imwana mukanda dia papa ya butwa kwa tata mpatsi muna kingoyo na kingoyo na kumona tata mpatsi Bonsubulu mwini si tu kivengi représentant légal beto babonso tu vengi tio eloko tosali tata représentant légal asali isobanso tosali kaka ndenge wana bonso buvovele représentant légal yani watu fila kukore mono ye madame ndenge représentant légal alobi atendaki biso na kubele na ngai na mwasi na ngai kata zaya mpila diamuka kutufidila kukoreko donc lingala nalo baka lingata bon merci beaucoup bolimbisa ngai mpo nalandaki mokano ya représentant légal na ngai po alobaki na ngai naloba na monoko ya mboka alors lokola bosengi yango merci beaucoup nalingi nalomba boye ndenge boyoki révérend Jacques Marion
atindamaki na révérend Moon awa na Zaïre. Révérend Jacques Marion azalaka ntango nyonso na susi akutana na représentant son éminence Diangenda Tontima. Parce que kuna na Corée lingomba ya Kintwadi esi ebandamaki na l'Orient. Awa pe na se lingomba ya Kintwadi ebandamaki pe na nzela ya Tata Simon Kimbangu. Alors, likanisi ya Révérend Moon ete kuna na Corée na awa na epai na biso Kintwadi nyonso mibale soki esangani ekomi super Kintwadi. Pourquoi? Parce que nalaki bino bandeko na ngai na se repentir ndenge mokambi na ngai ya se repentir nayebaki valere ya papa te. Me ntango nakomi kuna batuni ngai wapi Diangenda po Diangenda azali lokola Esaïe pour l'Afrique, pour le monde. Et bango kuna bazali lokola Jacob. Alors alobi na ngai tangu ekoki oyo ekosala ete ngai Yakobo nakoka kozongisa eloko oyo nabotolaki na Yakob na Esaïe. Pona nini? Yo moko ngai na lobi ngai mukambi na ngai mutu na tindi ngai abi yo mutu komema eloko yango ngabi te abi bokena kofanda na esika wana natali ngabi atako nazali mwana ya Diangenda me mwaye na vanda wana eza te nakende koyebisa ye moko alongola makolo na ye aya bokutana bandeko na ngai natuni bino na bokoko na biso soki mutu abungisi eloko bongo eloko wana emonani nani akoluka moyen akende kozwa eloko oyo aza na eloko to oyo abungisi eloko yango nalobaki na papa ye alobaka ntango nyonso ngai natyolaki vraiment natyolaki bato mingi bazali awa bayebi ngai awa nazoloba bakende kotuka ngai lisusu mais advienne que pourra nalobaki boy papa soki okolinga kotika biso na pasi l'Afrique et le Zaïre ezali yo moko mais soki olingi kolibere biso na pasi oyo ya 4400 ans etali kaka yo moko me ngai namoni longola makolo na yo